Ecclésiaste 9:9. Jouis de la vie avec la femme que tu aimes pendant tous les jours de ta vie. Vanité de vanité. Papa, yo za la raso zimbongo a salaire. Hein? To banana kusona ozuite ba promesse, ta ba promesse. Maman na so melo bukal pan. Maman na so melo mabele kalam. Maman na so melo boy. Maman na so melo kimbundi. Maman na so melo blouse. Tant ou ka ozimbongo ba. Ba tout tout ya ya le kolama, ba tabana tout. Na shaba. Ok, au Vanda, au Lia Thompson, au Bosani Maman Abana, Yé Wana Zala toujours Wana Pembe na yo, Yé Wa Tika Kayote, Yé Wa Bunda Kateka Mapa, Teka Nguba Libanda, Passa le Loma Soupo. Si Kobilo Ronyo Solobaki, Pono Sale Liangote, Ok Libanda ou Lukanini, est-ce que tant Okena Libanda, Ba Oya Libanda Ba Bangope, est-ce que Baza à mesure, Ya Ovanda non attend à passer? Papa Keba, biloko wana, et ça l'a bien été na mitema ba mama. To zoki si mitema basi. To poignarda bango. Bango basaka bi bemba, e bemba doula. Tango e kende bien, wali banda, tango e kende bien te, oye nandako. Bongo te. To bongo la, mitema na biso. Ane oyo, to sala malam. Mama yope. Papa moni passe. Li bandi na sa moye kauki eteli apesi mbongo. Oui, olobi lokwa za mbongo mobali nanga na rolamba na olia na nkopo za mbongo mobali nanga. E bongo tango zo ali kelemba na yo. Hein? Tango ke na voyage. Tango zo rasko oya yo. Do ye mobali na droit liango te. Obeta ali banda bongo te. Bongo te. Moi je crois que mbongo ya mobali na yo eza ya yo et mbongo ya yo eza ya mobali na yo tango yo zwaka ya yo oke ki marambangu na famille na bino yeba mutu oyo a olemba yo te eza mobali na yo yeba mutu a ko supporter soni na yo c'est ton mari mais yo commence aussi mbongo oke luka cousine na yo oke beta li solo papa na yo pa mama na yo eza mabete mais bandana ko ibisa mobali no ndako apeso directive ya osala na lingi bino mingi na zondi make Ecclésiaste 9 papa osale nango na mbala oyo po ete libala na bino ezonge lengi la famille c'est nous tozana posa ba famille e bonga équilibre e kota Yesu akota hein wana bo nzambe akotombola biso nyoso tangu nyoso sala ka malamu banda na biso ba monaka bana biso ba premier régisseur ba talaka to linga lobi na ndele bana wana ba sala lokwa biso to sala ki ya mabete me ba copie ya malamu ba sala ya malamu voilà nous vous aimons beaucoup nous vous aimons comme ça la famille c'est nous ensemble les femmes.